Bato nyonso bayebi moto abandi acoustique, c'est Ferre. Bato tu mpo babeta acoustique, Ferre ya molakisi. Ferre aza moto tobengaki molakisi, moto ya yambo, numéro 1. Donc mpo bato tu oyo otangi babeta acoustique, donc Ferre moto abetaki acoustique. Acoustique oyo ezalaki critiqué et acoustique oyo esali makambo minene, non seulement na Congo mais na monde. Bato nyonso bayebi acoustique oyo. Yango wana, pour la première fois batia artiste congolais na page, na application Facebook. Application Facebook, multimilliardaire aponaki choix na ye, ezalaki na Ferre, meilleur artiste. Donc asutuki na ayoka voix wana te. Donc ezoko moko faux débat. Bato bakritikaki, bato bafingaki yango to bavandi, baya kozonga mpe Ferre mystique. Bamokie bayebi boulot bien te, bazaloba eloko bamaîtrisa te. Ntongo sikoyo Euro News, monde entier bazo bavandi, Euro News azolobela acoustique ya Ferre Gola, ya Ferre Gola, aokumisa acoustique ya Ferre Gola, azolobela makambo esali. Siko bino bajournaliste ya mikie mo te, bwana mnelo te, tobenga yango ordre mondial acoustique. Donc artiste nyonso il faut beta yango pato na confinement. Donc confinement opesa biso kobina te. Bato bakomprenaki Ferre ya danger. Lelo nzube to voile bafase te. Lelo nde totiki na musique na mboka na biso, moto oyo areprésente biso na musique sur le plan chant, c'est Ferre. Soki batrophée bapesaka bato, oyoki nga nazwi trophée boye, soki ezalaka ndenge ezalaka na football, hein? Ebela bachallenge mosusu nde tomonaka the best ya Bavodacom, me bato ebele bakima ke boye wana otandami artiste X betela biso nzembo boye, bamosusu baya te. Ngango botiela bango podium ata na Kenya kuna, bozwi baconnaisseur ya musique, baoyo bayebi ndule ebe bavandi, moto alia Ferre aza te. Parce que lelo na lelo soki tola besoin, Ferre azalaka jaloux, tala motema dukuduku te. Osoki comprendre, Ferre aza musicien moko oyo bareveil na baorchestre nyonso koya kobeta na quartier la. Il est le seul musicien basali transfert etika basalama te, baconférence de presse, transfert le plus cher lokola joueur etika basalama te. Jalousie euta bakote wana. Tokosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision. Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha chiki. Pesa makambo makoma apesamela yo, pesa eloko, ozwa eloko, solola, basolola yo, ti solol ti solol tini solol pon ti solol mpo te dégage par rapport à image kini moto ezokopela se kopela. Polémique eza makasi parce que bakinois balingaka polémique, bacongolais balingaka polémique, balingaka kovivre na polémique. Polémique esalaka bien, polémique ezalaka na impact na idéologie, parce que sans polémique, en tout cas biso ba de Jubek frappe encore tokovivre te. Ngai nalingaka mwa polémique, esalaka nga mwa goût quoi. Par rapport à image nesaka bino, TV eza radio te. Mokolo TV ekomaka radio, nga vraiment votre humble serviteur na kobuka caméra. Lelo nazanga moko te na plateau na nga, toza bongo na Fiston Frappe, babi jeune moko aza mayele, alobaka bien. Fiston Frappe aza le père de la révolution, le père de la révolution, parce que masolo ya Ferre Gola na internet, moto abanda yango, c'est bel et bien Fiston Frappe. Fiston Frappe makambu, toza nde na plateau, on va parler de tout et de rien concernant l'artiste musicien Ferre Gola. Mingi akoloba eza te. Je dis déjà bonjour à mon invité Fiston Frappe na Frappe. Bonjour. Bonjour Djoubek, de Djoubek, de Djoubek, Nzoube yo yebi. Vraiment ça va, par la grâce de Dieu, on est là, ça va. Bonjour. Bonne santé? Ouais, santé eza bien na ngola Nzambe, Nzambe aobatela, apesa biso basouffle de vie. En tout cas, Nzambe asala biso grâce. Tozali. Boni sango ya Le Padre? Ouais, le Padre Papa Hervé, au capu de la musique, l'homme des cinq ministères ya chant, Papa Caméléon, le roi de la tribu de Kunga, aza très bien, très très bien na minute na bano baza na studio, to travailler na studio mpona kosilisa ba dernière touche ya harmonie, ba dernière touche ya première sueur, ba dernière touche ya single zéro. Donc toza très très bien, to travailler vraiment malgré confinement, mais biso to travailler. Donc artiste aza na studio na bapoulain na ye nde babeka to respecter mibeko ya mboka. Donc pas plus de 20 personnes baosala bato oyo akoti, bamosusu bayelobi kaka bongo mpo ke basepelisa Bagaulois na Bagauloise. Bagaulois, Bagauloise, tobetana mwa lisolo acoustique par rapport à image acoustique ya Ferre Gola ete kobima ebetaki, eza na impact na idéologie, mais tomona baartiste musicien ebele mpe bacritique yango, babiki non na bacoustique tout oyo Ferre, na bacoustique tout ebeti bapériode oyo ya Karine Mokonzi, acoustique ya ndeko na biso Kabose Bulembi, acoustique ya ndeko na biso Sankara Ekunta, acoustique ya ndeko na biso Deplique Pomba Nuance. Balobi pene oyo Ferre Gola, bon, badire baparle ya Kabose Bulembi, nga alandaki, abiki non ya Ferre pene epesi mpenza te par rapport yo koloba nini ataki soda makasi mpe guerrier défenseur ya artiste musicien Ferre Gola, Jésus de Nuance, Mister Lova Lova? Bato nyonso bayebi moto abandi acoustique, c'est Ferre. Bato tu mpo babeta acoustique, Ferre ya molakisi. Ferre aza tobengaki molakisi, moto ya yambo numéro 1. Donc mpo bato tu oyo otangi babeta acoustique, donc Ferre moto abetaki acoustique. Donc to Ferre abeti acoustique, bato tu babeti acoustique. Moi je pense que badébat wana esi na sisi yango, parce que acoustique oyo ezalaki eloko abiyaka critique, acoustique oyo ezalaki critique et acoustique oyo esali makambo minene, non seulement na Congo mais na monde. Bato nyonso bayebi acoustique oyo yango wana. Pour la première fois batia artiste congolais na page, na application Facebook multimilliardaire. Babetaki Ferre, Youssou N'Dour, Alpha Blondy, mpe na biso Loko Akanza, bagrand nyonso ya Afrique na Ferre Gola ye azali représenté ye. Bazwaki na RDC baloko Akanza bazalaki, Ferre mpe azalaki wana. Basalaki live moko en direct oyo ezalaki organisé par Croix Rouge, organisme international. Bazwaki yango, pourquoi bazwaki Ferre? Pourquoi? Par rapport acoustique. Et to basali eloko wana, bato nyonso batalaki, mokili, monde entier batalaki yango. E application Facebook multimilliardaire aponaki choix na ye ezalaki na Ferre, meilleur artiste. Donc asutuki na ayoka voix wana te. Donc ezoko moko faux débat, bato bakritikaki, bato bafingaki yango. To bavandi, baya kozonga mpe Ferre mystique, non seulement na Congo, acoustique ebetama partout. Avant-hier Hero News atolobela yango, acoustique Hero News. Donc ntango déjà bajournaliste na biso, baanalyste oyo bafuta bango balare, bakorompa bango. Moi je pense pas que yo osala baanalyse ya bongo, mpo nayebi oza réaliste. Soki eloko eza mabe, loba mabe. Donc ozala na batendance toka mpena au milieu du village. Bao bazala na batendance to baocritique, baoloba bamokie, bayebi boulot bien te, bazala loba eloko bamaîtrisa te. Ntongo sikoyo Euro News, monde entier bavandi, Euro News aolobela acoustique ya Ferre Gola, aokumisa acoustique ya Ferre Gola, azolobela makambo esali. Siko bino bajournaliste ya mikie mo te, bona melo te, tobenga yango ordre mondial acoustique. Donc artiste nyonso il faut beta yango pato na confinement. Na confinement opesa biso kobina te, na confinement opesa biso nini? Babar eza te, baboîte eza te, makambo to eza fermé. Sikoyo to bopesa biso nini na acoustique? Ferre apesaki mongongo, artiste chanteur na acoustique bapesi biso awa. Donc baoyo nyonso baoloba wana, Ferre asa apesaki nzela, beta acoustique na façon olingi, bobenga yango na bakombo nyonso nde nalobaki, mais ese ebetami. Siko bino bobeta yango, ata bozwi, bobeta yango ata likolo ya banzete, ata na baimmeuble, bobeta acoustique na bafaçon tout. Molakisi asalaka se nzela. Donc c'est un peu ça. Donc eza yango ya faux débat, Jubek. Eza nango bafaux débat par rapport à image Ferre Gola, Jésus de Nuance, Mister Lova Lova. Lelo tomona, tomoni Ferre Gola moko kofingama partout na bajournaliste, na baartiste musicien, bazochrétien Ferre, bazoboya Ferre. Toyebi ke non, viens azoquadre koraman Kofi Olomide, songi ya mbeli, moto azalaka critiqué, presque menacé na baartiste musicien ebele. Mais lelo échange koma Ferre Gola ezalaka di ya quoi? Ferre Gola aorgueille, Ferre Gola aza ayebi kovivre na bandeko nde baartiste musicien. Eloko wana yaka pena di ya quoi? Parce que toyebi Ferre Gola mpe na bakasha, kolobaka mingi te, ya baranking na bato te, ya barando na bato te, parce que de sa nature comme ça, a mutu otali ye bien, alobaka mingi te, atumbolaka bato te. C'est dit à quoi eloko wana, phénomène wana oyo elata Ferre Gola? C'est-à-dire ya travail eza kaka que bato bakomprenaki Ferre a danger. Lelo nzube to voiler baface te. Lelo nde totiki na musique na mboka na biso, moto oyo areprésente biso na musique sur le plan chant, c'est Ferre. Baza ebele. S'il faut citer, je peux citer le nom de Fally Ipupa du Cap la Merveille, je peux citer le nom de Innocent, je peux citer Robino Mundibu, je peux citer depuis Poma Nuance, Ibrator. Baza ebele. Pourquoi kaka ke Ferre ndenge nde ye makambo ye mutu par rapport? Donc on dirait mutu ana meilleure voix na kati ya musique congolaise moderne, c'est Ferre Gola. Argument nayebi te, ezaka botiaka ye na niveau wana ezaka problème, botiaka fe likolo, balikolo moko boye. Par rapport te, Ferre likolo na champ. Botuna application Facebook, botuna Croix Rouge, organisme international. So ezalaki Congo, bokobe yango trucage, ocomprendre? Place baloko akanza baza taka, parce que eloko akanza grand chanteur ya nyama, place bayusundu baza, ba Alpha Blondi baza, bachanteur français baza, po ezalaki organisme Croix Rouge organisaki yango monde entier, bazwi base sélection baartiste. Siko Ferre abimi numéro 1. Sikoyo yo oloba nini? Place bavie na biso, baloko Pascal, loko akanza bali bagrand chanteur, bayemba na baniveau mo likolo. Mais siko Ferre, application Facebook craqué, oyoka babuba te, emisa problème. Buba aloba: "Quelle voix angélique!" Buba ebimisa, aposte yango na Instagram na ye, komi problème. Abi voix oyo na ayokango te na musique depa azala Buba. Ferre, motu nyonso ayebi mama koyemba, moto aboya na Ferre na mboko aza te. Lelo Ferre akoki kobimisa motu te place bapapa Wemba bazalaki na machamp. Ferre akoki kobimisa motu te place baking Kester bazalaki. Ferre akoki kobimisa motu te place bamadilu système bazalaki. Ferre akoki kobimisa motu te place bapepe Kale bazalaki. Wa baka balio banzoku ya champ. Sikoyo batikela ye mokumba, aza na charge yango. Abaki normalement musique congolaise jusqu'au bon port, parce que abi je resterai les mêmes, ocomprendre? Donc mama koyemba, vina biso miso na confirmaki yango ti vina biso de la forêt, napesi bamboto, aconfirmaki yango. Batuni abi na Afrique na makoyemba, bocompare Ferre na nani? Papa Chéri JB Mpiana, El Salvatore de la Patria. Meilleur chanteur ya Congo. Taka JB Mpiana, papa chéri, abi Ferre Gola meilleur chanteur ya Congo. To meilleur chanteur ya Congo, c'est-à-dire bato tu bango tu baza na kati, moto aboya yango aza te. Totiaka ye bongo par rapport à savoir faire. Ferre aza ciblé, pourquoi? Parce que omoni moto ayebi mosala na ye, Ferre ayebi boulot na ye. Abi abaka: "Mes œuvres parlent à ma place." Eloko eswa bato ka yango wana, "Mes œuvres parlent à ma place." Ferre asala ba chef d'œuvre, asala musique éphémère te, asala musique etikalaka. Banostalgie nde bavie nde basala, babeta bandule. Soki musique affaire ya bane ba 2011, ba 2014, okanisa musique ya lelo. Okapa asala babiloko na ye oyo etikala na moto ya bato. Sikoyo bato nde sikoyo balingi bafaire croire biso eloko moko boye, ocomprendre? Babungisa bato eloko boyo na motu, misimba te. Bafere aza nanu yango, baciblaka ye, batakaka ye parce asalaka mosala nde bien, ayembaka bien, humble, simplicité, ozo comprendre? Même biso tovandi, nalobaka te, tokovanda Ferre boye nde tovandi, ovandi boye, soki olobi te, oloba te. C'est sa nature, il parle pas beaucoup, aza bongo. So olingi oyoka Ferre ganga, loba, tomboka, tiela ye micro, hein? Tiela ye micro, atelemi, abanda koyemba banda lelo ti lobi. Yango ebeswa bato yango wana. Est ce que tokosala comparaison ya musique congolaise, ya musique par rapport ya chanteur aza na une belle voix, to par rapport ya baœuvre artistique ya artiste musicien? Tout ça compte. Faut eza na belle voix, eza bamosusu basalaka, eza mosusu basala banzembo ya bien, mais bajeune mosusu baleka batv, zwaka na télévision biso, ovanda bana otala télévision na biso, omona bajeune artiste babimi lelo, bacomposaka bamusike moko ya bien. Mais biloko mosusu mpo ebeta, faut eza na belle voix, ocomprendre? Yo ngati bapapa ve na biso lokola bape ya son âme, papa na biso Lutumba Simaro ayembisa bafaux chanteur. Lutumba Simaro ayembisa bafaux chanteur, ekendaka. Nzembo ekozala bien, so opesa yango faux chanteur, ebebi. Tout ça compte. Eloko ya liboso ekontaka eza voix. Nzembo ekozala mabe, mais so opesa yango grand chanteur, akopesa yango elengi. Jacob de Varese aza mpe na voix moko soki angélique te, aza mpe makambo, aza danger, ana impact na idéologie sur le plan mondial. Ve na biso Manu Dibangu, son âme repose en paix, aye mpe na voix danger te, bazalaki makambo. Donc Ferre kaka de lokola ana une belle voix, seke toloba musique ya Congo lelo oyo eza bitumba banjoko, donc Ferre le premier par rapport à image. Ferre tobengaki moto ya yambo, molakisi par rapport à voix. Lelo moto aboya yango te. Oyebi Céline Dion na nini? Songo oyeba Céline Dion par sa voix. Bapapa Wemba babenge le prince de la rumba congolaise, eza na bilamba te. Papa ma musique na biso na Japon eza na lamba te. Voix, bayebaki na voix, asala badémonstration ya voix, mama, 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 sala ebeta maboko par sa voix. Donc eloko ya liboso nano, artiste faut teka na voix na yo. Voix ndenge esalaki ebenda biloko wana nyonso. So oza na voix mabe, atokomaka banzembo ya bien, baoyoka yo te, eza na impact te. Bajacob de Varier, ndenge oteki bamanu Dibango, c'est bien, babima bongo parce que basangisana makambo ebele. Bango ezalaka culture na bango, et puis amisala comprendre, amisala mpena mpo esalama bongo, c'est tout à fait na yo. Mais eloko ya liboso nanu eza voix. Voix moto ebendaka, voix moto esalaki artiste azala. Donc soki opesi voix na yo, bato oreconnaître: ah, wana voix Ferre, ah, wana voix Kingani, ah, wana voix Kingani. Nde bakinkesere ezalaka so ovandi, oki ah, wana Madilu Système. Toyeba bango na bavoix nanu. Mais Ferre Gola imita, totya mpena makambo na mesa. Ferre Gola so azoyemba, osenti ke non, incarnation ya ve na biso Debaba. So azoyemba, oka incarnation ya ve na biso Lasa Carlito. Mais baartiste misoko baFally Ipupa ana voix moko unique oyo ezala te na musique congolaise moderne, mais epesa makambo. BaFerre Gola asala multiple bavoix à travers Carlito, Pepe Kale, Badebaba naki Ferre. Sikoyo tobenga ye l'homme de cinq ministères ya chant. Lelo so oyebisi ngai, eh? Zwa baartiste na biso, ata ya génération Ferre, ata ya génération, zwa bango nyonso na Ferre, esangisa bango. Soki esi bango bana kointerpréter, to esi bango bana koyemba, bana kobeta musique mosusu, baza limité. Toza baintello, tosala analyse moko trop intellectuelle. Interprétation mpenza yaka mpasi te. Eloko yaka mpasi ya créativité na innovation. Eloko ezalaka te, yo créer par rapport à image. Est-ce que na créativité mpe tokotia Ferre aza au-delà tout le monde na RDC na créativité, na interprétation te, na kocréer baœuvre artistique ya makasi? Moto nyonso ayebi ke Ferre ye moko alobango déjà, un chanteur faut ozala moto na musique abe yango improvisation. Na musique abe yango improvisation. Moto nyonso ayebi ke moto akoleka Ferre na improvisation aza te. Kote wana kuna so boye bokima, un chanteur na faut ebanda koimproviser. So ayebi koimproviser te, apasi bakobeta, babetelo, batielo note bete ye. Ferre na émission asenga yango, natelaka na do, memaka no na si, po bachanteur mosusu bayembaka na note moko. Osala badifférent, bachanteur mosusu achante na note moko, so otie na octave akóma te. Lesa baforce, bapapa Wemba, baforce, bapepe Kale. Pepe Kale ayemba likolo, ayemba deuxième voix, azoyemba na katikati, ozo comprendre nde Ferre aza. Donc aza bavoix wana, bavie na biso bazala bongo. Donc eloko ya liboso, Ferre aza makasi na interprétation, aza makasi na improvisation. Okomprendre, biloko ya mibale koya te. Mais un chanteur okozalaka limité te, faut oyeba kointerpréter. So oyebi kointerpréter te, eza mpasi mpo na yo, ocomprendre. Yango naloba yango nani, Jubek, soki batrophée bapesaka bato, oyoki ngai nazwi trophée boye, soki ezalaka ndenge ezalaka na football, hein? Ebela bachallenge mosusu nde tomonaka the best of the best ya bavodacom, e bato ebele bakima ke boye wana otandami artiste X betela biso nzembo boye, bamosusu baoya te. Mais lokola ezalaka vote, sentiment bato, yo bato bale bazwa bato so ya pala ndenge nasenga ngo botiela bango podium. Ata na Kenya kuna bozwi baconnaisseur ya musique, baoyo bayebi ndule ebe bavandi, moto alia Ferre aza te. Parce que lelo na lelo so tola besoin toyoka bavie wana tu bakenda, toyoka ngo chez Ferre. Et puis Ferre lelo le seul musicien oyo lelo akoyemba bachanteur ya libanda très bien. Est ce que Ferre voix est compliqué mpona koyemba so ata ba R Kelly? Ferre ana voix est compliqué oyemba Michael Jackson, ana eya na voix est compliqué oyemba ba Alpha Blondy? Non, yo JB abenge mokolo nani, caméléon. Ferre akota kati no, azwi voix na yo, asalelaki Ferre. C'est ça un artiste. Un artiste aka standard, polyvalent. Okozala moto otelema na voix moko te, non. Ferre ayemba deuxième voix, oyoka soirée des œuvres, ayemba Pepe Kale, apangi mwasi ya Pepe Kale alela. C'est ça un artiste avec grand A. Donc faut bimisa batalent artistique eza kati na yo. Donc faut sanzaka, faut, c'est comme ça la musique. Okozala limité te, statue te, otemi wana, nayembaka voix anga, nayembaka so apesi, nayembaka na do, okende na mi na okóma te, mais aso na sol na okoka na nga te, yoka do te. Artiste faut varier, okokende, okiti, okoti, ozongi, obimisi. C'est ça force affaire nde place komba nde yali. Ngam nabenge Ligue des champions te, bino boza na baarchive wa jeunesse ya monene. Nabenge Ligue des champions, ngam nabenge Ligue des champions te. Moto abenge Ligue des champions, Quadra Koraman, place banani bazalaki, bango tu bazala ti. Pourquoi abenge Ligue des champions? Parce que botuna question wana, botuna Mopao, bino bango tu bo bamise tu oyo génération ya lelo baza orchestre moko na latino. Mais pourquoi babenge Ligue des champions? Nga te. Pourquoi? Parce que akunda bavoix bababia, akokunda bafe na biso, basam Tintu, bamodogo, basomona. Ferre asala yango ye moko na Quartier Latin, mais bango tout bazala bakoka kosala yango te. Ya Mopao ti lelo abaka aleregretaka Ferre. Nga nabenge Ligue des champions te, bango tout bazalaka équipe moko, podium moko, mais pourquoi abenge Ligue des champions nga te? Bango tu bazalaka podium moko, bazalaka équipe moko, mais tomoni ntango ndeko na biso Fally Ipupa Dicap la Merveille, oyo tozobenga lelo Aigle, abimisaka album na ye Droit chemin, nde ekreaka baproblème tout. Tomona Ferre Gola mpe motema moto moto ke non, Droit chemin epesi makambo, impact na idéologie. Toutes les chansons figurent à bonne position. Banzembo lokola baliputa, banzembo lokola bachacho mbala, banzembo lokola bakanza, epesaka makambo, nde epesaka Ferre Gola motema dukuduku, motema ya soso. Alonga ye mpe tosala album na ye na nkombo ya c'est J'ai une bonne mémoire, Sens interdit. Départ wana ya Fally Ipupa nde esalaka ke ntango epesi makambo, si c'est franchi bafrontière nationaux, internationaux, makambo eye nde epesaki Ferre Gola mwa motema mpe ya soso ya kokata contrat ayaki nango mpa Quadra Koraman Songa Mbeli. Ye mpe akende asala orchestre, alulaka nde Fally Ipupa, il faut qu'on se le dise. Mutu nyonso ayebi yango très bien. Bato ebele bayekola Ferre, bato ebele bayekola koyemba na voix Ferre na kikoso. Bato yango neti bana, il faut citer les noms, oyo eza émission ya polémique. Émission ya polémique, nga sikoyo na moto ya polémique te, c'est-à-dire nga nalobaka mama Ferre, motu nyonso ayebi. Boto bagyptienne basala baémission ti Ferre akimisa bato ebele na Quartier Latin. Neti nani? Na otanga nkombo te, boyebi oya journaliste esala kende kosala investigation. Na naloba yango bien, Gypson naloba en émission ke arrivé ya Ferre na Quartier Latin, bato ebele bakima, esalaki bato ebele balongwa na bango. Pourquoi? Parce que Ferre ntango ayaka, atia bato mal à l'aise na champ. Mais tomona Danger de mort, lors ya sorti album ya Danger de mort, tomoni Ferre Gola abwaka insecticide, Fally Ipupa Dicap la Merveille abwaka pharmacien, mais sikoyo na terrain, insecticide na pharmacien ni epesa makambo? Eloko moko fo nayebisa yo, c'est très important. Okozala soki owutaki na yo Viva la Muzika, eh? Soki obeta na Wenge, atotie nzembo, bapufe banzembo ya Wenge mpasi ya cachet na bango. Tomona Suzuki aya BCBG, mais elekaka abo, mais grand chanteur, grand compositeur. C'est-à-dire quoi? C'est tout à fait normal artistiquement. Zwa banzembo wana otangi artistiquement, comparer façon ya chant artistiquement, omonaka ya différent, eyembeli makambo tu, bacouleur ya ndenge moko te. Ah papa, zwa Sisi Sylvie remix, Gibson aloba ngo, bakenda studio, bato mosusu bana rep, mosusu bana studio, meilleur dio ti lelo, remix wana ti lelo ebetaka meilleur, epe etika kosalama te. Ozo comprendre? C'est-à-dire Jimson alobango parce que aza bato parmi bazali mpe bafiti ya Fally Ipupa na kati ya Quartier Latin international. Longa nayebisa yo ke Gibson asanza nde ke Ferre azalaka aime te, bato tout bazalaka contre ye, tout le monde sauf mofe na bango Mopao, tout le monde bazalaka contre ye. Yango moni soki na nzembo ya Sisi Sylvie bayemba na Modogo, ayemba, aloba ngo na monoko ya mboka mpangi ya mai nini. Donc balobaki trop, mais oza mystère kumisa na nzembo wana, soki monoko ya mboka interprétant ngo oyokango. Donc c'est à dire Ferre ayaka na eloko ya sika, ocomprendre? Ayaka eloko, Ferre azalaka jaloux te, Ferre azalaka jaloux te, aka motema dukuduku te, osoki comprendre? Ferre aza musicien moko oyo bareveil na baorchestre nyonso koya kobeta na Quartier Latin. Le seul musicien basali transfert etika kosalama te, baconférence de presse, transfert le plus cher lokola joueur etika kosalama te. Jalousie euta bakote wana. Parce que omoi place balaka bozwi place Paris Saint Germain eyebeta, parce que boyeli bango Lionel Messi na kati ya Paris Saint Germain, mais baNeymar balongwa. Mais toyoka ndeko na biso Jesaki Chimpoi. Jesaki Chimpoi aloba: omonanga chez bino banda bokota na tia lokolo naza, c'est-à-dire Ferre Gola aza na Wenge Musica Maison Mère, toyebi ye na Wenge Musica Maison Mère, alulaka Quartier Latin, akozwa cours ya prononciation langage, akoyekola chant, akoyekola tchatcho na Quartier Latin international. Mais tomona jamais Fally Ipupa atika Quartier Latin international oyo eza nini, école de chant de guerre, aya na Wenge Musica Maison Mère. To baFerre na Fally, ye nde alula eloko ya mwana chez bino. Lio otondi te, okoki kotonda chez bamasa. Na biso eloko moko lelo fo oyeba yango ke ya liboso, bato baotala biso bayeba ke Ferre aza mwana suka oyo aza matricule ya Wenge Musica BCBG 4x4. Lelo bamusicien nyonso oyotanga lelo baarriva kobeta na Wenge, batala Ferre na Wenge BCBG 4x4 tout terrain. Ozo comprendre? Bareva, bamosusu baya bateste na Wenge, oyebi yango, baya teste Maison Mère, place baFerre bazalaka déjà. Donc c'est à dire boreva place moko critère obeta te. Wenge yaki critère, obeta na Wenge faut critère ti kuna yaki BCBG, bon chic bon genre, obeta ndenge nini? Ferre de abeta na Wenge, place Wenge okesa monene, bamusicien nyonso baoreve koya beta na Wenge, boyaka déjà Wenge esimba te, place baFerre bala. Ozo comprendre? Et puis Ferre, bato na nde émission vie na biso quartier, Mopao aloba yango. Aba asenga bi bapesaka kaka attaque ya Maison Mère, bapesaka kaka attaque chant ya Maison Mère oyo asenga yango depuis ka Ferre na Maison Mère. Mais Mopao asenga attaque chant ya Maison Mère, mais en même temps ala bachanteur. Ah, yo oyebisa biso lelo ke attaque chant ya Wenge Musica Maison Mère, époque wana elekaki ya Kachata International. Papa Boniko Nzube, toke. En tout cas, bafani boolanda, boyebi ke tobetaka masolo ya solo. Mutu nyonso ayebi ke attaque chant ya Maison bakanga 10 ans de succès. Okwesa nani na attaque chant Wenge Musica Maison Mère wana? Na Kofi asenga yango, vie na biso Mopao asenga yango, bapesaka attaque chant oyo, attaque chant oyo maza na bango. Mais na quartier te ezalaka mpe makambo, ekole de chant de babouro mpela bazalaki, basoleil bazalaki wana, bagibson mutu kondolo. Bazalaka ndenge moko te. Bafally Ipupa Dicap la Merveille. Bazalaka ndenge moko te. La preuve ane transfert le plus cher. So bazalaka ndenge moko ke danger alaka bango, bazwa Ferre te. Transfert le plus cher bazwa mpe avec baconférence de presse, baluka ya koluka. Ozo comprendre baimage eyaliti, baluka moto abongo mpe aseki bamakambo ya te. Donc c'est-à-dire différence eyalaki, toza ndenge moko, ocomprendre, mais baparticularité ezali. Ferre akoyemba yo, mais yo koyemba Ferre te. Ferre akoyemba bien yo, Ferre akoyemba yo yango yo mpo oyemba Ferre okóma te. Baferre asala, Ferre Gola koyemba yo koleka yo moko. A mystique mo, aza mystique. Nayebi biso Ferre a mystique. Tuna Loko Akanza, bato nyonso bayemba Loko Akanza, bachanteur ebele bayemba Loko Akanza, mais to Ferre abetaki nzembo Loko Akanza, okaka réponse ave Lokwa, ve Lokwa aloba nabi pour la première fois un chanteur na biso RDC ayemba banzembo ne koleka ye pour la première fois. Nga te, mais combien bayemba nzembo ave Lokwa? Combien bayemba na Lokwa, na ve Lokwa? Mais Ferre ntango abeti Lokwa, ve Lokwa, ve Lokwa lela abi pour la première fois amona moto ayembi nzembo na ye koleka ye. Sikoyo yo oloba nanga nini? Comprendre? Donc eza biloko moko boye, bato fo batiaka wana motu. Ferre envia personne, envia pa orchestre. Ferre pa na bula akota mpe Quartier Latin te, na motu ne yala nango te. Comprendre? Ezalaka demande to ezalaka proposition? Ezalaka proposition, epo ezalaki recherche. Ferre baluka même na Brazzaville, baorchestre Brazza baluka Ferre. Oye bakombela orchestre baluka fa. Ferre aza na voix na ye moko unique oyo abota mwa bavoix mosusu yaka ine. Ozo comprendre? Ferre aza na kiye. Papa, yo moni baFerre la blague. Siko moto omona moto alongola bato, Ferre alongola bato souci ya voix ya Papa Chéri na Wenge. To Wenge kabwani, Ferre aya na kiFerre, imposaki Ferre, etika ti lelo baorchestre nyonso bana baFerre na bango. Yebisa baorchestre nini bana na bavoix mosusu ya baorchestre mosusu. Mais Ferre, moto nyonso alinga yemba na orchestre, atravaille toujours Ferre, toujours moto atravaille Ferre, parce que Ferre aza référence na musique na biso lelo na oyo etali voix. Ocomprendre? A référence na moto aboya yango aza te. La preuve ane ke bango tu bana baorchestre. Yebisa ngai nana abimisi bana lokola Ferre mpe baosala fierté na baorchestre mosusu. Baza te, olobelanga aza te. Ferre lelo asali bamise ebele, bamatadie bango wana, omona bashikito baluka bango kutu bakenda te na baorchestre wana na balatino, recherche voix wana kaka. Tomona lelo banicodere baosala bafierté na baMaison Mère. Ferre abimisi bana oyo bana mpe baosala bafierté, baa mpe baleader. Siko baza ndemo ndeni, okomprendre na mutu te. Ferre asalaka, donc aza na eloko apesaka yo popesi. C'est ça un artiste. Tobeta liboso ya lisolo ya musique urbaine, parce que Ferre Gola, Mister Lova Lova, l'homme qui amène la rumba congolaise au beau port, alakaka biso masolo disque ya world. Tobeta masolo ya musique urbaine, parce que tomona bango Fally Ipupa abwaki album boye, abwaki album boye, Fally Ipupa abwaki album boye, abwaki album boye. Alors toye komona Fally Ipupa, bon, mpona kokata makambo badébat oyo, ake na world album tobengai Tokos par rapport à image oyo epesa makambo. Mais tomona mpe année passée Ferre Gola alakaka biso album ya world na nkombo ya Black Box. Black Box ti lelo eloko nini esalaki Black Box eya te? Azobanga bastratégie eza te, parce que tomonaka Tokos, Fally Ipupa na baarkeli, tomona Fally Ipupa bafitinga minene minene minene. Parce que est ce que Black Box elimwaka boye? Donc bato osala bafitiri, bastar international baza te to ndenge ni par rapport à image? Eza Black Box, eza Harmonie. C'est vrai, bato bayebaka koma Black Box, mais eza Harmonie. C'est pour bientôt, c'est pour bientôt. Tobenga yango Harmonie parce que toharmonise mwa makambo ebele. Moni to baloba album international eza français. So obeti musique ekómi ata na Brazil, ekomi international pa Brazil, mboka na biso te. To abi world, eza na anglais world, ndenge elakisa monde. Donc musique tobetaka eza eyokanaka, ebetama na monde, donc eza nango world. Sikoyo Harmonie eza question baFerre banda bafeaturing avant bato ebele. Ferre banda bafeaturing, abeta bafeaturing kala, asala bafeaturing na bagims wa Gims, a Gims te na Watibe wa Gims kuta, agims lelo te. Mais azo rêver déjà Ferre, Ferre déjà Ferre, Gims alobango, ocomprendre? Mais Gims leo compare na motu te. Ferre asala bana bawatibe, ocomprendre? Ata na pasi mako, ocomprendre? La watibe déjà Ferre azalaka déjà Ferre, ozo comprendre? Déjà biloko moko déjà si toleka. Alors harmonie, bozela harmonie, toharmonise mwa musique yango. Ntango booloba eloko, tosala eloko, eloko yango fe marie yo mo bato yo moni aire moko boye, tobeta musique, babenga soki towana ghetto pa tokobimisa musique yango mpe tina baniveau moko boye. Harmonie eza na six langues internationales. Pour votre information, il est le seul musicien na monde, na monde nalobi, s'il vous plaît, beta na Google, beta na internet, luka, il est le seul musicien na monde oyo abimisa na album moko ayembi na six langues. Na album moko na six langues, moto asala yango vela biso Pascal Loko Akanza. Babeta na quatre langues internationales na album moko, ayembi na quatre langues. Siko Ferre na album Harmonie ayembi na six langues. Donc na monde, artiste ya liboso. Et puis wana liboso ya mibale ezaki na Harmonie bozwa bacouleur: toyembi na espagnol, toyembi na portugais, toyembi na anglais, toyembi na français, toyembi na swahili, toyembi na lingala. Sikoyo banzembo wana, anglais, portugais, espagnol, toyembi wana nde boyembaka te. Otie okoti, oyembi na anglais, obengango wol te. Donc tobeti style baespagnol baa na style ya musique na bango, tobeti style ya musique na bango et puis na eyembeli na bango. C'est ça. Ntongo oteki musique na ongobeta musique ya bapaya, musique wana obeti yango awa ebetama te. Musique espagnole oyoka yango awa na Congo nanga oyoka yango. Donc eyoka nde baSergio Ramos, bamessi kuna. Alors to ekota ebeta, fo baka style na bango, ti langue na bango, style na bango, nde eyembeli na bango. Yo tobenga yango harmonie. Bozwa biloko boma mpe non, bato bakosi bango trop. Mais sikoyo bozwa sikoyo changement, makambo ebele, c'est pour bientôt. Tokomi na biso na suka, bapandémie nde ebomaki ya faut tosisa baclip, babiloko mosusu ya mike mike. Donc bientôt bazwa yango, bazala jamais dessus. Bientôt, bientôt. Tobeta masolo ya Congo Award, Congo Award acoustique oyo balobi ke bato tu babete baacoustique saison oyo, baFerre Gola, Jeu de Nuance, ba Karine Mokonzi la Baronne waza mami ya YouTube, bandeko na biso lokola ba Déplique Pomba Nuance, basakara de kuta bazala bazwa baprix moko boye. Esali yo ndenge nini par rapport? Moi ça va. Eza Congo Award acoustique. Donc bandeko na biso bachroniqueur baorganiser trophée wana, meilleur acoustique. Donc batie mpe Ferre na kati. Namoni bandeko mosusu neti baoloba ndeni Ferre, ndeni Ferre andi batie. Non, soki moto organise nini na ye, alingi atia komba moto, fa tuna via motu te, c'est normal. Eza kwa yo boye osalaka mosala so yango batia ozala nominé na parmi bameilleur journaliste, baotuna vi na yo te, c'est tout à fait normal. Eza bien, bareconnaître ke moto abandaki acoustique Ferre, batie mpe parmi banominé, c'est pas un problème, eza bien. Déjà eza mot d'ordre topesaki acoustique, motu tufa abeta yango, artiste chanteur akokima te. Bato bakokima acoustique nzube homme acoustique eza différent. Bato bakokima yango, oyemba nini? Bino mpe ozwi devoir domicile, bobeta na Bercy, ezala mpe plein, bakombata basopose, concert ebeta te, mais concert ebeti avec part d'idéologie. Concert te, tolobela nde concert te. Pomoni concert eza yango, bato baye, esili. Mais oyo etikalaka, moto akoti na kaka, atie ndula, ayoka miziki. Oma chanteur, pesa biso voix, kokima te. O makusi, beta yango mpe chez yo na palais, problème yango wana, beta yango chez yo. Eloko eyebima bato no ya barésidence wa badevoir. Hans Luzolo, Hans Luzolo, merci ka Hans, moto abetaki chez na palais. Barésidence esali nini? Barésidence esali nini? Bovan, biso to na bovan. Soki mpe na courrier ye eya na adresse nde bavie na biso ba Montfleury, bavie na biso balikampa, ocomprendre? Biso mpe adresse eyali. Siko beta osho na résidence na yo, o makusi, eloko ebomi bato nde yango. Euro News, bakenya babeta yango, omoni yango te? Bacameroun bato beta yango, eza betama ordre mondial. Siko bachanteur baolinga bokima, bopesa biso kaka voix po tona moment pandémie, bato bana besoin ka miziki, bana besoin tobina te, tona besoin babar eza te, ta bagénérique toza nango nanu te. Sikoyo beta nde, yemba nde, pesa bato voix yango. Ferre mikolo oyo tokomi na système, to obengi biso na émission live, tiela biso micro, loba mokie, yemba ebele pa mosala na biso yango wana. Ye moko alobi bavie balakisa biso lisangu, tolia yango ti tolia lisangu yango nde problème vraiment, hein? Donc c'est un peu ça, acoustique wana. Merci. Osolo boye, c'est bien, je ne disconviens pas, je ne contredis pas. Oyebi ke deuxième toko saison koya ya word ya Fally Ipupa oyo ekutana na Harmonie. Jubek frappe encore. Biso olobela mama Ferre, hein? Biso mpena Ferre, tobetaka musique ya tembe te, tobetaka musique ya concurrence te, tobetaka musique ya kolanda bato te, mais bato babetaka musique ya fonction na biso. Biso tobetaka musique ya fonction na biso. Biso, donc toza wana mpena. Et puis album na biso mpena préparé depuis 2014, eza ya lelo te. Projet oyo depuis 2014, combien d'années? Ebele déjà, ya lelo te. Donc tosala yango mpe maletala. Koyemba na espagnol eza blague te, eza te musique international ozwi français oyembi, non. Faut texte eza na espagnol, batraduire, artiste amaîtrise mpe eza langue neti amaîtrise makambo to eza bien. Yango tobengi yango harmonie. Donc eza yango, eza na course na mutu te, eza na tembe na mutu te. Donc mutu na mutu abeta musique na coin na ye. Donc oyo abeta ngambu koto, oyo abeta koto na coin, eza yango ya tembe te. Totutana na mutu te, toape na tembe na mutu te, tobeta musique mpe na tembe mpe na mutu te. Comprendre pa makambo yango mpe tozala mposa yango te, ezalaka mpe te. Soki elingi tembe, nde tembe yaka nde na bavoix. Toyemba, toyemba nde tomona bavela biso bapodium, bapapa oyemba koto santi bakoto kuna, bavoix nde babunda na mingongo. Tobunda na bavoix, tobunda mpe na badisque, na baalbum. Oui, biso tosala baœuvre yango, bamesure epana. Tosala baœuvre éphémère te. Yoka musique basens interdit, soyoki yango ti lelo nde musique eme elobi. Tobeti, tobeta album, tomisa après 3 mois tokoti studio te. Wana confiance ya baœuvre osali te. Biso tona confiance ya biloko na biso. Yoka batala nsima, zonga moto bajugement soki ebeti lelo, donc baœuvre na biso soki ebimi, bato batikali yango, eza eteyama mbelebele nde musique ya lelo. Donc tobeta te mpo tobimisa mpona nayoki nano nabimisaka mpe fo nabimisa ndenge nabeta nga mpe fo natie te. Biso biloko nana te nde tobimisi, bokoyoka ekebana kobeta kaka bino bobunda nde Papa Chéri ali so oyoki yango lelo nde ya lelo. Donc c'est comme ça. Tola biso na tembe na motu. Bafani na biso, boprepareka matoi, tosengi na bino boprepareka matoi, parce que bozwa mpena musique eloba depuis pomba niese. Musique bozwa mpena musique ya solo, distraction te. Boyoka mingongo, boyoka texte, boyoka mélodie, boyoka tout. Wana baa baartiste basali ndelo basalaka, basala maseki te. Album ya Titanic ti lelo oyoka nde beta nde ya lobi, mais ya kala nde baFerre baza balbum ya kala, mais soki ebeto ndenge ya lelo. Donc pression kobimisa ezala te, mais bozela harmonie ezoya, bozala mpe première soin 100% rumba, bokoyoka, bokoyoka. 100% rumba, tokoyoka. Bagénérique mpe ebimi mo ebele. Bina File abwaki générique, ozwi da ntongo oyoka générique ya Bina File. Namoni bagénérique ebeta. Félicitation ya bandeko babeta bagénérique, bafa babina File. En tout cas bagénérique ebeta nango eza ebimi, mais sauf que toza na panto, toza na état d'urgence. Bar eza te, baboîte eza te, moyen mpena biloko wana bato basavoure yango bien eza te. Alo alo, téléphone ya Fally Ipupa, ozwi ntango koyoka to ya kotala clip? En tout cas, Dieu m'a tant parlé, naza mpe na temps te oyoka babiloko ya bato mosusu. Donc ntango nanga naka vraiment concentré mpona biloko ya Ferre, parce yango nde na défendaka. Donc nazwa temps mpe na concentré mayele, nayoka nde artiste aotravaille. Donc bagénérique ebimi yango bika, malheureusement pandémie, babiloko mosusu moye boyoka yango bien eza te, mpo babar eza te, baboîte eza te. Alors oyo ezalaki important, so ezalaki nango acoustique, soki acoustique, ah, donc toyoka acoustique apa, ovandi na palo, ozoyoka, ovandi banini, oza concentré, yoka acoustique. Mais félicitations bandeko babimisi bagénérique. En tout cas ba bonne chance, bozela kaka première soir, bozela harmonie, bozela na single zéro, c'est pour bientôt. C'est pour bientôt, boyoka eba moFerre, walai bosentir. C'est que message clé oyo opesi na bagaulois na bagauloise yango wana? Message clé ezalaka ke bozela harmonie, single zéro, première saison ya, c'est pour bientôt. Kala mingi te, bosepela na bino, bobongisaka matoi. Nalasaki opération moko, opération somba baœuvre, opération somba Ferre. Biso balandaka biso depuis tolandisi opération wana, bato tu bakomi nango o mokolo oyo somba, opération somba disque. Biso moto bandi yango te, balandaka biso. Donc opération somba Ferre, somba baœuvre, botélécharge baplateforme oyo batekaka banzembo, ezala nango na telefone, somba baœuvre no. Toboyi koyoka kaka, kotala, koyoka te, somba nde topesa Ferre disque d'or ya solo, topesa Ferre disque platine ya solo, single d'or ya solo, parce que jusque là motu moko azwa vrai disque d'or na mboka na biso, à part bamaître Gims babeta musique ya libanda, mais awa mpena moto aza te. Yango Ferre topesi yango, bafani baopesi yango, tozwa yango nde nini na kosomba. Somba badisque, esala biso bien. Yango eza message clé. Bozala concentré, artiste aza na studio, c'est pour bientôt. Bozwa biloko na bino nde tolaka ye bino. Toza na biso pressé te, mais toapres na tout. Bozala calme, boprépare matoi na bino, bozala musique ya solo. Nabaki vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. Na nzube to wana obeta masolo kala, nayebisaki ebele baochange langage, bacomprendre miziki plus tard, mais lelo aza mopanzi sango ya solo, abiki frappe encore fiston bama masolo akosaka te. Amoi mpeyaki changement, makambo échange, hein? Même na net makambo to santi mpeyaki no différence artiste, différence ya baartiste mwa mona. Ferre molakisi moto ya yambo, le roi de la tribu de Kunga. A mystique. Bambote na baoyo na numéro ya contact et puis tokabwana na biso. Merci beaucoup. Baoyo nyonso balingi bazwa Fiston Frappe, le père de la révolution, obengaka na +243 89 13 64 783, soit na baémission na ngai Masolo ya Ferre Gola na Frappe Télévision. Na Frappe Télévision déjà bolandi, na Frappe Télévision bosaboni, na Frappe Télévision chaîne na bino eza bien. Donc bambote na ngai eza na ve na ngai me Makabi Scofield na kati ya Paris. Napesi yo bambote to napesi mbote na ngai na Kovo Mamboni, le boss 5 étoiles na kati ya Genève, numéro 1, mobali ya vena ya mobali ya Florence Lubaki. Napesi yo bambote trop. Prince Moba na kati ya Bruxelles, Thierry Keri Bekam na kati ya Paris, Trésor Bilingi, l'entrepreneur ya solo, napesi yo bambote trop. Nabosani te Blanchard et tous garçon propre na kati ya États-Unis, hein, fils Kelele, napesi yo bambote trop. Ya dadango ya bana, bambote ya trop. Bana nyonso ya papa Hervé, Serge Fuka, mwana kitambo ya solo, napesi yo bambote trop na kati ya Paris. Oyebi, on est toujours ensemble. Donc basere na ngai Gandila Mignona, mama na Priscilla Maleka, Jinona Umba kitoko mpe te na kati ya Neuchâtel, de Jennifer Kwala, mama na Sydney na Rodney de Longue Jambe, napesi yo bambote trop. Nabosani te Claude Lukeba Kweno, l'homme du jugement na kati ya Switzerland, Papi Sapo, chef de ville na kati ya Paris na ngai, oyebi, nabosani yo te na ndenge systématique. Oyebi kaka nde topangalaka, nde tolobalaka. Ve na ngai so rn na kati ya Bundes na Allemagne na yo, yango wana bambota trop. Maxi Jive, masolo ya mituka na bino nyonso bolingaka Fiston Frappe, le père de la révolution, bosabone na Frappe TV, chaîne na bino, ndenge kaka tomesana kopesa bino bainformation na source. Vraiment nayebi ke bolingaka Ferre Gola mingi. Pas de distraction, opération beta voisin kara, concentré Ferre, parce que tokenda bango likolo bamokie, balobaki ebele, babaye mokie, totali bango badimi dimine bango. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup na bato tout bolandi nga na Fiston Frappe. Nga alobaki a eza nga aza église au milieu du village. Parti pris pour contre baartiste et musicien vraiment ezalaka te. Soki oyo tolobi olingi osala droit de réponse, numéro eza affiché wana, obengi nga, okoparticipe na émission, osala droit de réponse na yo. Donc par rapport à image, bambote mpe na baoyo yanga bosoutenir nga de loin, de près, nabosani yo te. Feli ya omola baronne, Feli ya omola baronne, lokuma bana batete, bambote ebele. Par rapport à image, Esther Nyadjou, la Cédoise, la mama, moto alobaki de Jubek frappe encore na kolongolo complexe ya infériorité de Jubek, nasalelo nini mpo bato bongo baka mingi te na mokili otuna Jubek nasalelo nini. Esther Nyadjou, la Cédoise, Esther Nyadjou, la Cédoise, la mama. Par rapport à image, mama Choupette, bambote ebele, chou de chou, chou de chou, mama Choupette, bambote ebele. Léa Getride, Léa Getride, nabosani yo jamais. Mami Solange, bambote mpe ebele. Mami Solange, mami Solange, Pauline Chako, makambo no tetelaki mafumbe, lokumu bana batetela, Lisi Muzongo, limousine, bambote ebele. Milor Grâce Mokonzi, nabosani yo te. Clarisse Mbemba, nzambe ya Nantes, babiki no na Nantes wana, songi olia na restaurant moko oyo kolia mpena baplat moko origine. Ah, Clarisse Mbemba, nzambe ya Nantes, mwa liboke ya mbembe, mwa liboke ya ngando, mwa liboke ya koba, nulle part na Nantes wana. Clarisse Mbemba, nzambe ya Nantes, lesa lesa, lesa lesa bango kwa misuni misuni kwa. Par rapport à image, Elise Mbemba na Nantes wana, bambote ebele. Par rapport à image, Chris Bakalero, nabosani yo te. Vie nanga Bob Jonga Makambu, Bob Jonga Makambu, Okula Jonga, bosabone massivement na Congo Victoria Télévision, esika banomona nga de Jubek, esika na signé contrat libela. Bomona nga nulle part, motu tolingaka nga Congo Victoria TV, esika na signé contrat libela, esika banomona nga régulièrement. Mon patron, bambote ebele. JB Kumaluta, JB Kumaluta makambu, JB Kumaluta, nazolela o mabe. Par rapport à image, bosabonner massivement. Jemima Ibele, le gros bébé de la presse, vie nanga mpe oncle Ngolima, Ngolima Star, Ngolima Star wana, vie nanga Serge Kala, Dieudonné Kala, Serge Kala makambu, Gisèle Asani makambu, PDG Sheda makambu, batetela tout, nalela bino fort. Bana Gitambo tout, nalela bino fort. Merci beaucoup. À l'instant, je m'arrête ici. Mes salutations à tous et à chacun. Mistral, canicule, Wakisha, orage, boucle, honorable Zakari Bababaswe, les moula. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ya indusa, na ndenge ya makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino. Sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha.